Avantage ezali mukie par rapport musanga na sala. Avantage eza mukie par rapport musala yo salaka. C'est-à-dire que boza négligé dans le ministère culture et art. Est-ce que yo sur mon espace wa bomba ya ba artiste na Congo ezali? Exact, c'est qu'on est négligé parce que le roi artiste pas un espace na été. C'est que ba kontaka eta. Europe aye awa swanga songa bazaka na Evada on age pas musicien bwa ka été azaka na Evada la seke oui out of na utimboka na ngai Somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci. Joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez content en Aïe. Mais pour vous, mon bien, vous avez la chaîne de mon corps. Sarah la TV. Vous abonnez. Vous m'avez content en Aïe. Mais vous signez la Barça. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons un Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout. Il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la femme et l'homme, ils sont dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarah la TV. Vous avez un contrat en Aïe. Merci à vous. Bote na bana nyonso ba kolanda biso na Sarah la TV boza ebele ya kolanda émission makambo ya Kinshasa présenté par Paul Mukendi. Moi na suka ya ba Mukendi nyonso na zaka na esengo tango na za liboso ya ba télévision na bino ba téléphone na bino ba ordinateur na bino pona ko présenter le bino émission oyo makambo ya Kinshasa. Ya mukolo mwalelo ekiti bongo na commune ya Limetier bisiko oyo wapi na 7e mairie bisika batu basalaka ba Evada. Ba artiste na biso basalaka ba Evada ba trophée ba bikeko ba kiti ya mariage coutumier ba rafia ba biloko moi lolenge ebele to komeka ko solana bango par rapport ya travail na bango ba bénéfice ni ba na musala o ezalaka ndenge nini. J'ai dit encore merci na équipe technique oyo e ko kambanga na tonga lelo, merci na ingénieur Axe, merci na bon de livre Boseke, merci na Nicolas Tangwa, merci lisusu na maître Veka Diebwe, esprit libre Ototombe, avocat de Barbas lobby e koleka lelo, merci lisusu na papa Stone Panzu motema ya mama mami Irene Panzu na bozani pété couple moko ya bien depuis Italie balobi papa Guy Bayana le conservateur de la SAP na bozani pété na maman Sylvie Bayana balobi couple moko kitoko wapi. Merci na Chris Mbayo boutique d'habillement fashion designer Chris Mbayo boutique d'habillement fashion designer. Merci na évangéliste Denis Walesa Denis Kongolo Walesa. Merci na yo pona ba soutien na bino na prière na makambu nyonso e ko sala vraiment kitoko Montréal soko za même langage na ngai to bana ko poussa na bisika ba artiste bazali to menga ko solana na bango par rapport ya
travail na bango ezoleka ndenge nini. Je dis un grand merci na la patronne hein balobi maman Saratola moto na succès charge toleka. Tozoko bakaka toza devant artiste na biso azali awa bozomona yaza en plein boulot mais tozoyeka mwata muke artiste bonjour. Bonjour. Bonne santé. Oui, ça va bien de vous emmener. Combo. Je m'appelle Chama Joyce. Chama Joyce. Joyce. Ouais. Artiste. Artiste et sculpteur. Je suis artiste et sculpteur. Oh, et lorsque vous avez batu bande comme ça, vous avez bien expliqué biso ezali nini. Bon, oh ezali gléo. Gléo c'est en français. Va bien garango ça veut dire na lingala ezali un peu rolo ba loro lokolé. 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 C'est le deuxième lokolé va beta on l'église hein. Vraiment. Maintenant nengo o sala ngomboye eza na nzete ka ya pamba nde okacho bandi ko sala ngomboye. Tenga ka tanzete te. Ngande na jinde nzete na zo pesa ngo forme. Forme. OK. Pour comment na forme loké. Na kombo yo moni wana ya ndo pesa en forme ngana pesa yo pesa ngo kombo. OK. Vraiment. Ozali vraiment artiste obanda musala okan. Ah oui, ngaza mwana artiste na bana banda libu. Pour maman ngaza artiste. Père na nga pas artiste. C'est que yo bot o moi ya famille. Oui, je suis un artiste. Ozani obotamina yango. Vraiment. Maintenant nengo banda boulot oyo ba avantage ni mona na musala na yo. Ah, avantage ezali mukie par rapport musala na sala. Avantage eza mukie par rapport musala yo salaka. C'est-à-dire que boza négliger na ministère culture et art. Est-ce que yeso mona espace wa bomba ya ba artiste na Congo ezali? Ezalité. Wapi? Ezalité ah, c'est bon. Donc ezalité c'est qu'on est négligé parce que mutu le artiste pas un espace na été. C'est que ba kontaka eta. Mais bon en place boza na 7e eza ya binoté. Eza ya bisoté pour bazo sa biso 45 jours photo kende. So 47 tokende bombi place wapi? 45 jours faut bokende. Baba nana bino bozaka na gare centrale ba yeba mimi bino na ora. Lelo susu komi bolongo li histoire. Biso za la rabongo to za loka batmo ba bengana biso loka baza bana bazanga papa. Au chaque fois ba artiste ba bengana raba mais place ba bango za la te. Parce que vous avez vu solo comme rosco. Ça maman a défaut. Au moni tant aux hommes ba expatrié bazoya ndeba ministre ndeba président ba yebo. Pour mon eloko ba valer za nga na sali. C'est l'œuvre d'art. Parce que yo ozoy ba valer eloko nga na salité. Mise en place na nga ko fanya nga bien ozo kokate. Yo zo wela ka ko aménager nga. Parce que place bombe ni ngeza wapi. Wana bato bazoluka ba aménager bino ezali banani ezali bato hôtel de vie to ezana. Ndongo zo mona place to na commune limité. Voilà, ce que moni bazolongola ba ça veut dire c'est mukolo limité ko longola eza ko. Bourgmestre limité muto zo déranger bino. Le gouverneur ya bengani c'est peut ça même. Faut yeba yango na kati ya statut limité place ezali. Place ezali. Mais bino bato boza bato bozo sala ba œuvre parce que lelo oyo mboka oyo ko mboka ezanga culture te. Culture yango muto tambusaka pe mboka yango pe muto tekaka mboka. Tango bazo benga na bino boy. Message na yo en tant que un artiste okopesa yango na bakonzi mboka. Eloko ni nokoloba parce que ekoza la likopa ya bato moko boy bayeba menacer na no bino. Parce que l'ICO, parce que nous sommes dans le monde art, nous sommes zéro pour le long avant. Vous comprenez? Pour partir de nous sommes dans le monde art, nous sommes là. So tas ko ngana sala pona on a nourri no ngamo kona. Vous comprenez? Personnalité na nga na otoke chez ote ko lokala. Pas bien. Le yosto on linga lungwa pona ko maskona. Yo mo kona sana mu. Ko komisanga chômeur. C'est pas pour komisanga benga nga kuluna nzela pona na méchant na mabe. Donc balonga ido wana. O bani basala pona place oyo. Ndenge za kana kacha stati. Oyo za vraiment na limité a webisa yo place oyo eza na kacha stati à limité. Chaque commune bazaka na stati na bango. Donc bokende gauche droite ité balikopa botika yango oyo ezali stati eza na kati ya stati ya limité. Donc so bolinga aménager kotisa yepe na kati. Tant yo ko aménager luka place yo ko bomba biso na tala total aménagement. Est-ce que tant ba po ba sabino ke non ndenge za bobozo longa ba esi bino place mo boba ke sabino. Place ezati bozo lo balonga la bino. C'est que si tu comprends bien place commerciale il y a 7e mairie bateza ya koteka. Mais oui parce que baza souhaité passer 45 jours kala mingi te. 45 jours. C'est-à-dire que biso pe to kozala wana pona ko accompagner kaka bino na vision na bino parce que bino boza bato bozote ka mboka. Soki bino bozate, c'est-à-dire que culture ya Congo et kozala na valeur te parce que mundele azopesa eloko valeur. Comment yo congolais ozo mutu bazosala eloko wana na mboka na yo ozopesa ngo valeur te. Na ebite to komi na suka poto ka bonanga na yo. Soki eza na message okopesa na bakonza mboka pe na moi dédicace na bayebalandi yo esala bien. OK, bakonza mboka bangonde bazala kola suka makambo. Donc ça veut dire message ko zanga te. Ça veut dire ngaka artiste na posaka kimia boulot na ngai. C'est tout. Biso tout toza ba politicien te, biso tout toza ba sportif te.
biso tu tobata matolo te mutu na cope na ye biso cope na biso yango c'est ça botiela biso ka kimia na ndenge ya bien sans rancune. merci donc on a dégassé la bonne famille Chama na bandeko na ngao bamoni na te merci merci vraiment artiste pour le temps opesaki biso merci vraiment bandeko tozoko bakaka awa na place oyo place commerciale na 7e mairie place ba artiste bazali to solo na bango. Voilà, fidèle internaute, Baïnion se bat Olanda Bisso, na télévision, na internet, partout. Bozali, Olanda, émission, Makambu ya Kinshasa, Tozoko Baraka, na limité, place yo wapi na bino, place commerciale, il y a 7e mairie, Tozo Solarana Bandero Nangai, pour te par rapport à culture na biso, bano bazoko la poto, bayebi valeur à culture na biso te. Yango ngai problème ki na sangazaki lelo na sabino, to tangela bino biloko o ezali awa, balakisa biso, bokoko na biso esalaka vraiment bien. Nazala départ artiste bonjour. Oui, bonjour patron. Bonne santé. Santé za nango normal nangolo nzambe. Santé za nango normal nangolo nzambe. Oko se présenter na bayeba Olanda yo comme monani. Omolanga Mbengi Joseph. Mbengi Joseph. Artiste Mbengi Joseph. Na lina to banana lelo na monika na maboko na yo. Ah, félicitations d'abord. Ah, merci. Comment no mutuka oyo? Batebele bayeba kango te oko expliquer biso nanu. Ezali nanu ni. Mutuka oyo eza tobenga yango za na kombo ya Tete au Congo. Tete au Congo. Za histoire oyo premier mutuka oyo kota na ville na Kinshasa. Donc c'est ça, c'est Tete au Congo. Tete au Congo. Vraiment si moi na Kosimba, ko ezali mutuka Tete au Congo première mutuka etambola na kati ya ville ya Kinshasa. J'espère que bande msusu bandanda baraka moi. Oyebaka histoire ya mutuka liboso kota na Kinshasa te yango oyo. Babenga yango Tintin au Congo. Vraiment na ebiti yo mto sali yango. Ouais, ngam na sali yango. Yo mto sali yango. O ezali composé na nini boy? Ba oyo eza composé na 3 sortes ya bois. Toi na wenge, toi na kambala, toi na formosa. Wenge, kambala, a Formosa. A Formosa. Bon, mais comme ça on a un terme congolais. Liba nini bois rouge. Oyo aza wenge donc bois dire. Bois dire, OK. Bois dire, bois rouge, c'est ça au monde qui est rouge. On dit bois dire, bois rouge. Oyo kambala. OK. Vraiment merci artiste. Mais tous en table hein. Éviter to kozo na moi culture, moi biloko yo. O me la ko expliquer ba ndeko ba Olanda biso et ça la vraiment bien na suka kuna to moni Lyon. Voilà. Éviter. O fandika bo sali boro. Bon, arreza inspiration na parce que nzamba za mutu moko nzamba pesa bato la longue ya lingi nzamba ko pesa lobe za la pasteur lobe oyo za la bo lobe za ba biso ne bato bungisa ngo tango yene ekoli omona ozotanga me yo oza na option mususu ko tu pas option mususu surtout bato za famille artistique donc on papa banda bande ko nyoso to ba koko so yo e uta bende na papa c'est papa za osala kopo abandaka dala ngo ya za mutu no sala dia za lubumbashi atobaka mingi ba bijoutier atala biloko ba malakiti vraiment ça y est yo ozo peta ya ko apprendre yango et papa mais OK ndila ngo peta boza to tozwi ta ya koyokola ngo toki kotanga ngo mpe so na académie de beaux-arts me bato mosusu akendaka atangi nga mpona abimana nga président nakómana nga boye nakomela nga natanga mpona akomaka artiste. C'est ça, vraiment merci. Mais quand on explique biso biloko eza na table na yo bayo ba Olanda yo chaque eloko eza na kombo nango chaque œuvre eza eloko ya signification eloko elakisi boye eloko elakisi boye tu comprends œuvre eza bongo so otali so otali oyo eza tableau mais eza ya peinture tu comprends so otali yango tolinga mais tout le monde eza mélangé na ba couleur pourquoi expliquer biso couleur oyo tolingi toloba eza ni ensemble tozolobela ensemble donc na mokili na kati ya Congo faut biso tozalaka bomoko donc so otali tosangisi tous les couleurs eza art mais so otali na photo omona maman amemi mwana c'est-à-dire quoi donc femme sage bâtit sa maison donc maman aza mbeli ndako tonga ndako mais maman nda bombaka bana abombaka libota vraiment merci artiste hein tozotiana simbela yo oyo mais on va expliquer biso babiloko eza awa ya mike babiloko eza nango ebele naza mutu nga nasalaka nanga presque biloko wow oh chaussure vraiment chaussure na nini na rafia wow oh ça penda pagne na biso africain mazoto ataka mama puta mais ça c'est le pagne africain c'est ça kamera ko sur la biso ya Montréal sunga biso o ezali rafia oyo bande na biso baosala nango c'est-à-dire que olata yango ozo honorer culture ya mboka na yo vraiment boye nde ezalaka c'est-à-dire que nena boye mutu akolata na mpe veste awa nde ya boye mutu alata nango nyonso oyo eza chaussure ya basi oyo eza ya basi oyo eza ya bafemme eza ya basi oyo eza Chelsea boot eza nikima ya basi vraiment zamba aza monene mais quand on explique biso tomoni kuna
moi babilo mususu mena ba oyo eza ondeti oyo eza collier ça c'est les pierres précieuses ça on appelle hématite on va benga ngo hématite eza ba pierre ebimaka uniquement na Lubumbashi na Katanga point il y a ba pierre biso to utiliser ngo to sela ngo ba chaînette to sela bloc ebele oyo eza muku wa ngombe os eza muku wa ngombe to zi muku wa to bando ko tailler bo décorer ngo komi boye to ko ba kombo donc to ça ba Afrique eza pierre noire eza collé Afrique parce que biso to ba africain c'est ça on point eza pierre noire eza to komela ba kombo ba bracelet to komela ba kombo ko somba pe komi kombo mwana na yo kombo ya mwasi na yo kombo ya ndeko na yo vraiment merci mais na lingi sikoyo o expliquer biso na ba rafia o eza likolo lelo oyo bandeko to komi omona mariage coutumier na style ya Nigeria mais biso awa pe toza na façon le lenge belé ya kosala ba mariage coutumier na biso eza pona bino bozolinga ko honorer yango na bandeko na biso ba bala totoni bon problème eza te grave oyo biso ba congolais ba africain bato bazobebisa culture na biso trop nzambe alemsanga parce que ngamona za mosala na nzambe eza bandeko so ba pasteur bandeko biso ba pasteur bazobebisa culture na biso po wani babebisa culture na biso omona pasteur obe frère akei epa ya mutu ozote ya mutu kozwa ekekwana te kotya na ndako kozwa eloko wana te kotyango kozwa rafia te biloko bandoki non eza mamba lokuta oyo eza culture na biso moko nde tomona banigérian nde tomona bacameroun nde tomona bagabonais oyo eza culture na biso moko neti nga na décorer ba mariage en point nalataka mpe bato en point rafia eza uniquement ya bato babinaka bale bango balata bango basala ya bacérémonie eza mpona kisi te en point olata yango bakodécorer yango mpe na mariage coutumier oyo bakotonga yango mpe veste en point na tradition lati veste mo ya rafia en point okende yango bosali mpe cérémonie. Merci, tu avances, hein? Mon rêve, tu avances. Oui, ils ont aimé ça, les bossos. Les artistes, ah, est-ce qu'on déplace beaucoup de fans? Voilà. Quand ils arrivent vraiment, ils vont moi, les c'est quoi? Ah, beaucoup de siko. C'est bon. Artiste, au côté, pour expliquer, biso siko, statut tout au monde. Bon, tu vas y avoir un statut les bossos. Oh, ils ont tapis kuba. Tapis kuba. Pour moi, ils mangent ça là, moi bien. Oza tapi kuba oza ba tapi oyo ndenge andeko na biso ba ina ba maputa ba na biloko oyo to mona ba ivarien ba sala biso ba liputa na bango ya mado voilà oyo ba biloko oyo liboso oyo biso to banda ko sema to buso ko sala ba ko na biso za wala ko na biso ba tikela biso c'est ça ko sala veste nango sala liputa nango do sala mo makambe belé bon oyo eza peu grand yango oyo eza showa oza tapi showa chaque tapi ça la kombo na o tapi showa oyo eza showa na bikeko oyo eza bamaboka bamaboka eza ba style antique eza ba œuvre antique toza na moderne na antique mpe eza ba histoire eza ba œuvre oyo bakoko na biso batika c'est ça c'est-à-dire obeta histoire na ndenge nzete obeta histoire na ndenge mo boyo biki ate sikoyo oyo soki omoni nango filme yango bien eza na elongi ya mutu yake rompoint na sera kala bamboka na biso ezalaka soki mwana bota par exemple na Kasai na Bandundu ezalaka so mwana botami chef moko bien guerrier moko ndo bimene loko atambo na ngo chaque porte donc elle a ça que moko bakisa na kati ya mboka c'est ça voilà moni ba biloko boye senga toyebaka yango papa Stone Panzu motema ya mami Irene Panzu na bosani pété papa Guy Bayana balobi le conservateur de la SAP na Italie wana okomona makambo oyo na esaki bino émission awa na Sarato la TV to sala nyonso to zaka pona buzoba te to sala pona culture émission makambo ya Kinshasa mais artiste à part oyo to moni awa mama afukami oyo koto boye mais na ko expliquer biso bon oyo mama afukami oyo eza œuvre moko to koloba nini oyo eza femme courage donc moi oyo alingi ko sala trop donc kombo na ye donc malela kombo na ye malela c'est-à-dire qu'on sera kala bandeko na biso bakoko na biso bana kolela trop basa musana pasi on comprend akile bilanga mais akesika moi afande o mona souffrance to raisonner ngana kolia nini na osuka ndenge nini yango yo pose s'inspirer na ye na pese comme malela malela c'est-à-dire alela trop voilà tozo pousa moi nga pe na zona idée vraiment toya artiste awa tozo mona mama amemi panier na mutu awa na mpanzi na azana mwana oyo bois oyo komona ngo bois dire ébène noir on comprend oyo za ébène noir maman ndi azwaka charge ya famille omoni mama utizamba aobima on comprend azana panier auto luka po alisa libota na ye
Vraiment. Merci artiste Tomoni, éléphant grand, petit, on a habité. Maintenant, on va expliquer Bisso. Éléphant, dans son moyen, on a bois dire, on a un bain noir. Éléphant, ils ont richesse en bord, on a Bisso. Le moment où on a mindé, les bazoya, tout le monde ivoire, ça c'est les ivoires. Bazoya, il va ivoire, bah que ne savent pas biloko boy, bah ça la biloko boy. Bah ça biloko le lengue. Bah ça va biloko belé. Bisso, moi, ma colonne en haut. Colombo, quand tu vas, Zoya, bah il y a biloko, ça va on a Bisso. On est là, il y a Ibi, il y a Salibo, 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 c'est le lengue, il y a lengue. Vraiment. Merci artiste. Oh, ils ont une bonga. Oh, ils ont table. Ils ont table. Ils ont table. Ils ont table à bois Kambala. Ils ont la Kambala. Donc, ils ont unique ma table rose à mon véranda. Tiens, moi verre, il y a whisky. Bandeko, bah on a biso, olingi osomba, bah Evre. Contactez Bissot. Moi, numéro de téléphone, ça l'ira bien. Numéro de téléphone, ils ont un côté parce que c'est ça, numéro de téléphone. Mon boulot. Comment on appelle mon téléphone là, et là, aya kosomba yango esalaka vraiment bien. Téléphone ya WhatsApp eza 081 59 62 297 081 59 62 297. Voilà. Merci artiste, j'espère merci na Suki awa. Table na ngai Suki awa. Voilà, merci. Tokomi na suka poto ka bonanga na yo na ebité, lilobani no robakisa na ba nyonso balandaki yo comme message. Bon, message na ngai ezali biso pesa pe pasi makasi na motema na ba continuer biso ya mboka, ba continuer mboka faut soutenir biso parce que ça bango mawa trop. Ça bango mawa trop parce que biso ne tozawa tona musamso to sala raté. C'est ça. Netinga za na nga jeune na pona na sala a. Oboya no ko yiba, ko bunda, ko boma, na pona na ngande a. Donc chef de l'état ba konza mboka biso toza ineki mapona ko défendre mboka. Tomona ba tebele. On pona ba tebele ba uti libanda muta uti Europe aye awa. So nga zonga bazaka na Evada. On pona agepa musicien bwaka été. Azaka na Evada la sake oui out of. Na uti mboka na ngai. Uti mboka na ngai. C'est ça. On pona biso pe nous tozabo. Mo tozabo. So mbule bandi ya liboso so mbule bandi. Passe milelo. On prend tout le reste ma mobo o bateki 7e mairie. Yes oui. Tokosuka wapi. Likambo yo tokolebela ngo vraiment merci artiste. Moi dédicace na bayibalandi yo. Dédicace zanga raté na bosanité patron de patron o asunga biso mikolo so patron Abedashu boss Abedashu. Esika zali ongonya na ye parce que yenda otala pa office binongo to. Ba réunion to kendaka a soutenir biso patron de patron boss Abedashu. Esika zali mbote na ye. Otobo gosse. Otobo gosse. Mto soutenir ba artiste makasi. Na bosanité venanga héritier wa tesika zali ba moto ne belé na papa na biso ngiama ma Kandason. Na bosanité na oyanga motema l'homme sera mon cœur. Merveille. Hein? Oh yo ça prend ma papa ba aider ça là parce que moi c'est un donc merci artiste. Merci vraiment pour le temps que tu biso. Na remettre yo Tintin au Congo. Premier carré moi na Kinshasa. Tozo les gars, tozaka wana na 7e mairie bandeko, to ko ba Montréal hein, to tombola. Voilà, tout ce que je mettre avec esprit libre autotombé, lobby écolique lelo. Par rapport à l'écriture, quand on est dans 7e mairie, dans la place commerciale, les bicycles, les artistes, les basala Efrada. Dans un on peut te mettre en tonton bonjour. Boni. Comme mon agneau, pour ça mon micro. Shadrach. Tonton Shadrach. Aux alliés artistes, tout le monde a mis ça dans yo, trophée zali mo ebele. Pourquoi expliquer biso ba nini ba trophée bo sala ngona lenge kali. Ba trophée oyo eza ba trophée to sala ngona malakit. Malakit. Tozozwa oyo eza pierre, oyo ta la partie de moche za malakit, oyo eza cuivre. Tozwara tozwi to tie malakit na kati et mabenda cuivre libanda opeza cuivre moto sala oui likolo libenda po atourner c'est ça. Wow, vraiment pe ya munene oh ezaka marque wana me ya munene nango eza même chose. OK nango pe ningi eza atomoni Afrique et awa RDC on bezo baluka ya moto tie vraiment. Tu as une carte super RDC. OK. Comme Simbi Congo. Simbi Congo est aussi aigle likolo. Vraiment aigle, c'est-à-dire que Congo est aigle dans l'Afrique. C'est l'inspiration na yo. Avant vraiment na éviter. On s'est inspiré comment pour ça la biloko. Arolo ba
oyo eza baart na biso ya bokoko oyo tobanda yango kala eza banda bakoko na biso banda kosala yango epe lelo biso mpe bana tolandaka lokolo na bango bino mpe bana boolanda kaka likolo nango estce banda mosala obandaka ngai na banda yango banda na age ya 15 ans ti lelo oyo ezaka na kati ya mosala menaka na mosala ezaka kaka na kati ya mosala vraiment félicitations mais na ndenge bosalaka mosala oyo estce bozaka mpe visiter na ministère ya culture et art oui toto osala exposition moko boye likolo awa e culture art econsidéra biso mais kamaka mosusu eza yango nani malamu te vraiment mais petit à petit econsidéraka bino na pe na estce basoutenaka bino mpe na bamoyen oyo bakotiela bino non budget artiste faut produire comme soki ata sans trophée estce basalaka ya bino mpe badon wana mais nga na basalanga yango te meza na bato mosusu mpe tozoka masolo bazosala babanke mondiale ezosoutenir bato mosusu ebimisi mbongo mpo baartiste base retrouve mpe baartiste oyo babandaka kosala kala bazwa mpe baengage baninga mosusu basala bango mpe bazwa te ya kopema bato mosusu mpe basala c'est ça nayebi te estce ndenge osalaka batrophée oyo badifficulté na yo ezalaka nini badifficulté ezalaka parce que difficulté eza mwa mingi mpo malakiti oyo touta nango na Lubumbashi mpo eutaka awa te eza pierre ya Lubumbashi kuna mpo eya boye batarse koma ebele e baavion mpe koma cher koma mpo ya nango boye koma kokute biso mingi noma bebilo ezalaka boye te na mesa nanga medimne me moya kokende Lubumbashi eza te transport mpe pasi bongo pasi koteka mpe komi mwa kilo koma koteka eza sino oteka kala te koma malakiti leo bapiese tooteka yango kala koma oteka yango ta mosusu $200 mais lelo koma mpo moto apeso $200 na koma pasi omona koma trophée kitoko boye moto alobaka o $100 eza baboma difficulté ozala yango yango wana vraiment soki tolobi ke babon souvenir na mosala na yo oyo eza nini babon souvenir na mosala na ngai na mosala oyo yango esalaka na prédité naza na financier na mosala oyo nde moto elesaka ndako na ngai elesaka ngai na mwasi na ngai mpe na bandeko na ngai vraiment merci artiste nalingaki tolobela nani likambo ya vol oyo bozomona oyo ezali avion congo oyebi ke congo nzambe apambola yango na makambo nango nyonso toza na bayembi toza na bato nyonso c'est-à-dire congo toza na talent artiste emekana miku osinspire na avion boye ndenge nini na avion oyo ozomona yango eza yango matière moko todanse makasi mpe te yanango kaka cuivre kaka eza cuivre tosali avion oyo totie bois ya ebene et avion toinspiré nango parce que bato bebanga kosala bato bacado moto akozala mposa asala ata mosusu pilote moko wa cado yango soki toinspiré tobi non ivo toka tosala bango mpe mwa avion mpo akoza mpe cado vraiment vraiment félicitations pour na likanisi ya boye omoni c'est-à-dire bandeko na biso bakumbi ya avion bakozwa mpe bakado ya boye bahotesse bazomérite babiloko ya boye mais namona mingimingi batrophée oyo bapesa yango baartiste dernièrement nautomona artiste comédien moko autozwa trophée ya marque oyo eutaki mpo na yo voilà trophée oyo entre bien ya Charlie Videle Ndongi auta kozwa trophée oyo na musée national nayebi te yo mutu oyo trophée eza salemi na matière nini okoka na cuivre kaka na se bois baartiste ebele oyo ayezanga te ata biso moto mosusu asalaki biso tozaka inspiré kaka na art moko vraiment est-ce que banda musée mpenza musée national efungwami yo mpe osoproduire kuna na musée nano te eza nini connexion to nano ozwa nini relation te surpris connexion na kuna tozona relation kuna te mais toyebi ke petit à petit eza mosala ka nde mpo oye lelo boye nde tozwi image boye ekofungola mpe baporte c'est ça amen efungola vraiment merci vraiment bandeko boolanda biso libanda ya mboka baye boolanda biso awa na kati ya Kinshasa Brazzaville Lubumbashi bana ya Katanga Goma Bukavu boza ebele nalingi tobana conseil nanu culture na biso toboyi te ke makambo mosusu oui culture existaka il fallait moi bokoko esalaka bien bokoko eza na ndenge mabe te batrophée boye eza biloko ya mboka na biso efo esala na ndako na biso esalaka vraiment bien artiste tokomi mpo tokabonanga na yo numéro ya telefone na mwa liloba soki ezali na bayo nyonso balandi bo moto akota na posa asomba trophée posa azwa te eloko moko na mesa na yo akobenga yo na numéro na ya telefone numéro na ngai ya telefone eza 082
074 41 69. Et le numéro de l'État, c'était l'État congolais qui soutenir les artistes. Les artistes, pour ça soutien à Bango. On a toujours un espace au bout, espace qui est côté. L'État congolais, il y a un espace où ça peut art valeur. Soit bon, c'est si quand ils ont qui toko et attirer mon soit outil banda à côté, on avait pas ça la propre. Et là, bah ça la propre vraiment. On soutient aussi que l'État congolais a soutenu les artistes. Alors quand bon c'est la biso si ko nous avons merci artiste dédicace zati na ba balandi yo ata na mama pesa mama mbote chérie na Véro mbote maman Véro te pesa mbote merci merci artiste pour na temps pesa ki biso na micro ya Sarato la TV merci na bino bato bozolanda tozoko bakaka elongo na bandeko na biso bazali awa to pousa na niveau ya kuna to mangana no kosolola bozomona ba araboy babiloko ya boye esalaka vraiment Montréal zwangoko bakane babiloko ya boye osenti ke Congo toza riche Congo toza riche na nyonso vraiment. Merci ingénieur Axe pour na musala ozosala nasaka bino Sarato la TV tozalaka wana pona ko servir bino na ba lolenge kani nyonso oyo bokolingaka nasaka bino ngai mona musala bino nazali bongo na limetier 7e mairie na place commerciale bisika oyo bandeko na biso ba artiste basalaka ba œuvre d'art na bango naza devoir maître bien ba bengeka de maître yanga pe nazo benga de maître Marco bonjour. Bonjour papa na ngai. Bonne santé. Santé kitoko. Makana ko se présenter na bandeko ba Rolanda yo kombo nani? Kombo na ngai maître Maku nazali scripteur. Scripteur ngelaksa muto yo asalaka bikeko. Scripteur en bois. Oyo asalaka bikeko ya nzete. Kombo na ngai maître Maku. Maître Marco Cédric. Maître Marco ozali bongo muto salaka bikeko en bois. Mais quand on expliquer biso avant to ko makune na lingi na no expliquer biso le kozo sala oyo maître ezali nini? Oyo naza ko sala peine. Peine to penya na ngona mutu. Peine to penya ka suki. Oyo ezali peine chokwe. Mais siko na ngina sala ngo moderne. Na ngina sala ngo ezala propre bo. Oyo omona oyo ezala tête. Tête ya mutu koto yo ezala peine. Mais na ngina sala ngo siko ne moderne. Mais pourquoi peine au préféré au sala na elongi ya mutu? Na préféré na sala elongi ya mutu pona kotombola. Lokumu ya mboka na biso. Pona soki otali elongi oyo kozala na kati ezali elongi ya tête chokwe. Chokwe ezali ba centre na biso. Ba koko na biso. Yango naza kotombola lokumu ya mboka na biso Congo. Oyo eza parmi ba kita ya mboka na biso. Vraiment. Merci maître. Merci maître. Bomoni oyo eza peine ya kala te. Bomona yango na bilo na biso ba maman. C'est-à-dire que yango moko to envia mundele te. Ya mozi pe peine ya libaya ba openya pe suki. Atoza na poto, atoza wapi. Mamona mundela obanga. Oh, mutozo penye suki na penya libaya. Yemo elekela au moins des temps autour bolo non ensemble on a mboko nanga et ça la valeur ya culture ya Congo parce que culture ezali miroir ya Congo na yebiti artiste côté élément o menga na ko expliquer biso muke na moni choka Congo to riche bien mona botela ba commentaire to bon ba Congo to riche na nyonso artiste menga na ko expliquer biso ba statue to moni awa ezo le belanine ya liboso na na ngina loba boye avant na banana nous ko présenter ba statue nanga il faut pe na présenter biloko na salela rango wa ba dumusu bakanisaka ekeko so aye devant maître scripteur salela nga boye lokwa biso tozaka koko simba ebimite wala kolakisa bango ezali eloko tozaka inspiré lokwa toza inspiré to salela kango na babiloko na biso eza pe na makombo na ba outillage mais kana ko expliquer biso ba outillage yango ezali net ba outillage na biso salela ba outillage jamais tala Congo outillage jamais eloko toza osenga kaka soutien ba soutenir biso ba ko soutenir. Voilà, merci na bandeko nyonso balanda biso na esaka bino jamais place tokokende tokozanga mwana mwasi soit maman soit jeune fille et ça la vraiment bien nazali na artiste na yebite azali nani Mama Africa to nani na yebite ameka pe ko expliquer to kutia na wenze ya œuvre d'art na limité na 7e mairie
bisika oyo mama azali toyebi te amenga mpe koexplike biso biloko nini azali nango na mesa. Mama bonjour. Bonjour papa nanga. Kombo nani? Aziza. Aziza mama Afrika to Aziza ya pa. Aziza bolingo. Aziza bolingo. Aziza bolingo. Mama Afrika te. Bakisaka esanga bien. Ok, parce que ozali moko ya bato ba osala ba art. Ok. Non, tout le monde est là. Aux artistes déjà. Na table na yo, tout le monde ba sac. Sac yo eza fondé kaka sac yo songo lati sili puta to eza de abo. Sac na mona sala ngo. Yo monto sala ngo. Nde to kata kelamba. Na kati sac na kokolo lokola na ba tongi. Sac na tongi. C'est-à-dire on medinga, mais meding yo. Meding yo. Vraiment tout le monde est sous oni. Au éventail. Pour la moupepe, hein? Ma maman, et ça l'a bien, hein? Là, je serai bilo à Mindelete. Moi, bilo la bise, ça l'a bien. Wow. Ah, t'as un ezali. Moi, mon moupepe, moi, moulungue, oh, tchaboué. Oh, et tu peux savoir mon pépé kitoko. Ah, opéra liputa kaka. Si, je peux vous baser dans liputa. Poussé à liputa. Polo, bakisi liputa. Wow. Maman, t'as la bilo à boy. C'est-à-dire, au latie lamba, et balani na sac. Ah, yom to saliango. Ah, vraiment félicitations. Oh, ça là vraiment, musala kitoko. Mais quand on a vu ça, biso siko, nous on sala biloko au banda ba musala au bandaka. Tombo la micro. Mobile nanga mtendo salango. Nanga mela otata, atanga simenga nanga na ndo donki. Tipi na musala. Si les gens c'est aux inspiré par papa. C'est papa ne maître na yo. Maître na ngamba ko sa biloko yo. Na kosa otata ponga na musala na sala kana za esthéticien. Na tsa ba marina de droit mimi tout kana sa nyonso. C'est pas cause musala ezati etaka baba mikolo musala passe ba lo ngo ya mama. Ba na ba moi vitesse. Vraiment. On est ko fandisa ngo ndo ko ça. Nous tout le monde peut mettre ça et vendre. Vraiment. Et ça, il démontre ya bien. Par rapport il y a Moussala Oyo. L'avantage dans les amis. Ça, moi, mais c'est un peu mon aide à battre. Pour le peu qu'on monte au raconter en tout cas. So, mais qui est offert, c'est l'homme qui est aussi que ça qui va matériel sous les billets. Le quoi, machine, il y a sac. Et ça peut aller au monde de tout ça là. Comme il y a une machine qui a bibilamba. Et non, tu as au maintenant, tu as maillé nanga. Et ça, tu peux faire la passe. Donc, on le sent à et là, on est en abino matériel. Voilà, merci. Bilobani no kolobela na basi oyo balinga ko apprendre te balingi kaka ko vanya na ndaku balingi kaka mobali asalela na bango. Mama, wa be ma be ma be makasi moi si ce côté là kaka mobali au mobile ni moi c'est ba ko créer puis ko luka comme na créer ka ata ba blom sto no mo yeba akosa ya rofanda na bango c'est-à-dire nebe ba sali mo éléphant boyo pe so talipe lobi le pe robeta ngope that's ba rose non c'est lo mo aba fini non c'est lo mo awa en tout cas na sana créer ka so fait lo mi na za lo ya ka na mutu OK c'est-à-dire inspiration c'est belé vraiment merci maman na ebité ba numéro de téléphone c'est mon tolini azwa effort na yo oyo na ba dédicace ka ndenge ezalaka 084 945 95 mona ngwa ba dédicace na bandela 084 945 95 numéro na nga ngwana ba dédicace na pesi bato mosi ba na mbote na pesi mwana nga Noela Bénédicte Moïse Samuel bongo belé bongo bien maman ba ba bébé na biso to pesi bino nyonso mbote mbote kokoli kana papa ba mbote en tout cas mbote o ba yebinga vraiment merci maman vraiment bande ko to soutenir ba idée ya boye ezalaka vraiment bien comme na moi c'est so bimona ndaku aya sali ba biloko ya boye les azarté de l'autre moment na ba fille ba vraiment melisa ba mbwa mabele ba nyao mabele bazola ba nyepo batamwa na mituka mais ye aboyi wana azosala misala ya boye bato ko soutenir nde bango yo bato ko sunga nde bango yo esalaka vraiment bien Montréal na ebité to okende poto ka bwana na bandeko nanga esalaka vraiment bien merci maman merci.
Merci na bino nyonso bozaki libaku ya kolanda biso na Sarato la TV bozalaki ebele ya kolanda émission makambu ya Kinshasa présenté par Paul Mukendi na sima caméra ezalaki bongo ingénieur Axe Mukongo ingénieur Axe visuel merci na yo pour na accompagner biso na limité cette mairie na place commerciale bisika oyo bandeko biso basalaka ba œuvre d'art merci bomoni comment to sololi na bandeko na biso boyoki ba difficulté na bango boyoki ba makambo elekela bango elonga na kosenga kaka na bakonzi ya mboka na biso papa na biso Gentini Ngobila gouverneur ya Kinshasa par rapport ya bandeko na biso na balobi ke bapesi bango 45 jours po balongola bango awa bomena na kotala bango kotoyo est-ce si bazolo balongola bango balukeli bango déjà place est-ce que bazali ya batuvele ya bango place botala pe ba œuvre ya boye eza biloko kiteka makabibana ya mboka eza biloko mundela linganga mingi mais tala bisike ezotekama bomeka nanu kosimba ba artiste esalaka vraiment bien mama na biso ministre ya culture et art tala pe bikoto oyo esalaka vraiment kitoko parce que art yango eza bien yango mutu esalaka pe mboka soki mboka culture eza ya kufa mboka na pe ezalaka vraiment ya kotemba bomeka kotombola culture na biso ekozala vraiment bien oyo ezalaki nango mpona bandeko na biso bazalaka libanda ya mboka bandeko batalaka biso pozwaka pe temps ya kotalisa bana na bino bahistoire ya mboka na bino esalaka vraiment bien moko na sepela na baluba mwana ata so abotami ndenge nini azokola babetelaka histoire ya mboka na ye esalaka vraiment bien bamama bangala bamongo banani bikolo tu zwaka ta na pokwa ya kobetela bana na bino culture na bino esalaka vraiment bien eza kindoki te bato nde bakomisa yango kindoki non eza kindoki te eza façon ya kolakisa mwana culture na bino je dis un grand merci na maître Veka Debo esprit libre avocat de Barbas Ototombe lobi ekolika lelo merci na papa Stone Panzu merci lisusu na papa Guy Bayana le conservateur de la SAP na Italie wana mama merci na bino nyonso boza ebele ya kolanda émission Sarato la TV makambu ya Kinshasa ezalaki bongo na problème Mukendi ngai na bino tumoni bongo mbala ya sima na émission mususu na commune mususu ekozala vraiment kitoko bye. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com.